Nazali kosenga na bana Kinshasa tosilisa mbula na esengo nyonso, libota na libota ezwa ntango ya kokumisa Nzambe mpo 2018 nyonso esalama na volonte ya Nzambe. Nazali na mwa mawa moke mpo na bandeko na biso oyo babengi balaïque catholique. Bakomeli nga mokanda, balobi basala bamarche, bamarche ebanda na baparoisse nyonso ya Kinshasa. Balobi te esika nini marche yango ekosukela, balobi te nzela nini bakozwa. Na mokanda bakomeli ngai, bandeko misato basigne, batie kaka bakombo na bango, adresse ezali te, numero ya telefone ezali te, ata adresse ya email ezali te. Esali nga mpasi mpo nakanisaki bakristo bakosala makambo ya bosolo, balandi nzela ya bapoliticien ndenge bakomelaka ngai marche na biso tokotambola Kinshasa mobimba. Na ndenge ngai nayebeli, baparoisse eza ba 240 koleka. Soki moko na moko ya marche il faut natia bapolicier, ekosenga 1000 policiers par marche. Total il faut natia 240 000, 250 000 policiers na Kinshasa. Toza na bango te. Esika mpe bandeko na ngai baza komema bango, nayebi te. Yango nalobi te, bana Nzambe bazalaka na bapasteur. Pasteur ayebi esika towuti, ayebi mpe esika tozokende. Oyo nandima bindimela moyen mpe nasola na bango eza te, telefone eza te, adresse eza te. Nalobi Nzambe amemi biso banda janvier, tokomi na suka mbula. Totika bandeko na ngai ya Kinshasa bafete na kimia nyonso. Yango wana nalobi losambo tondimi, me kotambola nzela nyonso epa kokende eyebani te, surtout lokola bandeko oyo bapona politiki lokola mosala bamikotisi na likambo ya bana Kristo. Bango kuna bamemaka na bandeko babunga nzela. Le 31 décembre eza mokolo ya esengo, mokolo famille esepelaka, eremerciaka Nzambe. Lokola bapoliticien bakoti lisolo oyo, baya komema bana mobulu na kati, tolingi yango te. Tolingi Kinshasa kimia ezala, bato bafete na kimia. Tosenga na Nzambe 2018 lokola calendrier ebimi, tokende na baélection. Nasengi na bana Kinshasa nyonso boyokela ngai likambo ya marche wana. Tosambela nde, totika nzela wana. Nzela wana tomoni yango clair te, mpo bapoliticien bakoti na kati, baya kokotisa bandeko oyo babunga nzela. Ekosala malamu te na Kinshasa. Bana Kinshasa. Batata, bamama, le 31 décembre, kimia ezala na Kinshasa. Napesi bino merci mingi, bana Kinshasa. Bo baza na matoi ya koyoka, boyoka ye Andre na bino. Bo baza na motema kondima, bondima. Bo baza na makanisi ya kobanga Yesu, bobanga Yesu. Bokende bikendele te, boyoka conseil na nga na bino nyonso. Na nkombo ya gouvernement provincial, na souhaite bino bavœux ya bonheur, ya santé, ya réussite, ya succès na baprojet nyonso malamu bokosala mpo na ville ya Kinshasa. Mbote mingi na bino nyonso.